ndenge totindaki maloba bozwaki yango wana bumonani na poko ya lelo. Maloba yango ezalaki ete bandeko ba Congolais boya po tosolola. Ndenge boyei tango esieke musika yango wana tolingi tobanda liyangani na biso. Tozali na programme ndenge tobongisi tokobanda liboso na koyemba loyembo ya biso ya Debout Congolais. Simana yango nde tokosenga libondeli pona ete tobanda masolo. Sima ya libondeli yango nde tokolakisa bino lokola présentation ya baoyo bazwaki likanisi po ete basala likambo oyo toyeli awa. Sima na yango nde tokopesa na oyo azali lokola mokonzi kati na biso Papa Richard, tokopesa ye maloba po ete apesa bino oyo ya bongisi. Sima ye koloba nde wana ekola na sika oyo baoyo bazala mituna pamba te likambo oyo eza koloba mawa eza likambo mutuya. Alors mutu mosusu akona na posa ayeba plus ndoko pesa tango wana tangu po ete mutu na mutu mutuna oyo azali na yango au kwa kotuna pe biano ekopesama. Tango oyo biso nyonso tokozala satisfait, c'est-à-dire que mituna ezali lisusu te. Ndi tokomona eti ya solo tokomena suka ya programme wana tokosenga na ye tata mokonzi po ete asala biso clôture de tokolanda sima na libondeli ya suka ndenge tobandaki na libondeli tokosukisa yango mpe na libondeli. Nakanisi programme ndenge tobongisi ezali ndenge wana. Donc, sans plus tarder, tokosenga na biso nyonso totelema po ete toyemba hymne national na biso Debout Congolais. Congo ye! Congo ye! Soki tozali prêt tokoyemba yango Debout Congolais, 1, 2. Debout Congolais, unis par les sorts, unis dans l'effort pour l'indépendance. Dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour des bons, prenons les plus belles élans dans la paix au peuple ardent. Par les labeurs, nous bâtirons les pays plus beaux qu'avant. Dans la paix, citoyens, entonnez l'hymne sacré de votre solidarité. Fièrement, saluez l'emblème d'or de votre souveraineté. Congo, don béni, Congo, des aïeux, Congo, beau pays, Congo, bien-aimé, Congo. Nous peuplerons nos sols et nous assurerons ta grandeur. 30 juin au doux soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré soit les témoins, jour sacré de l'immortel, serment de liberté, que nous léguons à notre postérité pour toujours. Ici, Sibiso, Koyemba, hymne national, Togo Fanda. Tokosenga na Mama Elisa a pesa biso li bonde li pra kufungula programme.
Tobondela. O kombo ya tata pe ya mwana pe limo santo. Papa Simon Kimba Ukiangani, Papa Simon Kimba Ukiangani, Papa Simon Kimba Ukiangani. Papa lonkumu kembo ezonge paina yo papa. Papa yonde nzambe ya likolo pe nzambe ya se papa. Tala biso bana na yo papa toyekati na esika oyo papa. Papa ezali ndepo na yo papa. Eloko ya motuya oyo papa yo osilaki kopesa na ndeko na biso papa Richard papa. Tala biso bana na yo toyekosanga na kati na esika oyo papa. Papa tokumisio to sanjoli yo nzambe na bomoi papa. Tika ete o nyonso keloba makati na esika oyo moko ozala kati na biso papa. Pe bandeko bazali na nzela papa. Tika ete yo ozala okomisa nzela na bango mokuse papa. Papa tobeleli yo papa. Ba ide nyonso ekobima awa papa. Tika ete papa ezala nde ya yo papa. Tobeleli yo to sanjoli yo papa. Tala tolingi tofungola réunion na biso papa. Tiki ete yo moko ozala na biso nzambe na bomoi papa. Eloko nini su tokosenga na yo papa tozali tse kosenga makasi na yo papa. Nde papa pe lisusu tozali kosenga bolimisi yo limisa biso bato na masumu papa. Limisa biso papa na makasi na biso moko tokokoka eloko te papa. Nde tozali kobelela nde makasi na yo papa. Makasi na yo nde eyakati na esika oyo papa. Yo pesa biso makasi papa. Papa nasili kotika papa Patrick. Ye mutalingi aloba kati na esika oyo papa. Yo mokozala kati na ye papa. Yo batela biso kati na esika oyo papa. Tobeleli yo, tosanjoli yo pe tokomisio na kombo misato ya tata pe ya mwana pe limo santu. Amen. Amen. Sima ya li bondeli nakanisi ndenge tuye awa tuyebi biso nyonso ete tobengisami mpona formation politique oyo tosalaki. Parti politique soki tolingi. Depuis tobandaki yango sika oyo tozwi ndingisa ete to évoluer lokola ba parti nyonso ndenge ezalaka. C'est-à-dire reconnaissance officielle. Mikanda ebimaki yango wana libiangisi oyo ezalaki ete bandeko na biso ba Congolais boya po ete tosolola boyoka. Alors tokolakisa bino équipe dirigeante oyo eza ko soutenir likambo oyo ndenge tofandi awa. Pamba te awa na poto biso tozome mingi awa na kati na Bruxelles. Yango wana tosali masolo oyo awa. Na mboka équipe pe monene ezali kuna. Na Kinshasa équipe monene ezali kuna. Biso awa ndenge bomoni tofandi awa tozali na mokonzi na biso papa Richard kala mingi te akozwa maloba. Richard Kazongo pona bawe bayebi ete. Et pembeni na yende bomoni tata oyo afandi wana papa Albert, tata mosusu afandi kuna papa Léonard, papa Pierre ayei te pona aseskizaki. Ngai na telemi awa papa Patrick. Simakuna muke tomoni papa Mavinga. E pembeni ya papa Mavinga ba mama mibale bazali wana. Mama Elisa na mama Pacifique. Nde ba oyo tosimbi likambo yango oyo lelo oyo bomoni eti bimili banda yango tokosola lelo. Lokola ntango na biso si ekei na kozwa maloba mingi te. Tokobengisa papa Richard po ete oyo yazali nango mpona alobela biso. Likanisi wazwaki po ete eloko oyo tosalela yango. E sima na ya koloba
sûrement ba mituna ekozanga te. Alors mituna oyo bokozala na yango tokosala yango na ndenge ya limemia, tozwi kombo, tokomi motuna na yo et opposé motuna na yo. Et réponse pe tango ekoki tokoyebisa ye po ete apesa biyano. Nakanisi toyokani. Soki likambo moko ezangi to moninga mwamoni eloko moko ayoki malamu te, atuna nazongela. Soki te Papa Richard topesi maloba epai na yo po ete opesa lisolo na yo ya mokolo malelo. Merci papa ndenge basenga leloba. Oyo ezali likambo ya Nzambe tokozangaka te toujours kopesa na maboko ya Nzambe. Tobondela. Na kombo ya tata ya mwana pe molimo mosantu. Nzambe na nga, Nzambe na nga, Nzambe na nga, Papa Simon Kimbangu Kiangani molimo mosantu. Papa nakoloba nini ngai mwana wa yo eloko ezangi tina. Na mokumba monene oyo tata opesi na ngai moto pambe eloko ezangi tina tata. Ya yambo limbisa mabunga na biso bana ba yo. Po ete banda tongo etana kiti tokomi na ngoma oyo mingi oyo tosali epesi yo lokumu te limbisa. Tata na loba nini olobi ete yebisa bango na panza sango kende mokili mobimba. Parti oyo ya solo tata ebimi libanda. État congolais reconnaître yango. Tikete ya solo tata. Yondo osala na kati na ngai mwana wa yo. Oloba na kati ya monoko na ngai tata. Moke oyo tusangani tata boyo bakoyoka. Oyo yoko loba na bango tata panza na mokili mobimba. Po ete réunion oyo mosusu ekolanda bana na yo baya. Tusala mosala na yo ndenge yo meyo elingi. Ngai nazali instrument ya pamba tata. Zala na kati na biso bana bayo. Maso tokoloba tutiki na maboko mwa yo. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Amen. Amen. Pona kobanda lokuta kama biso ndenge tukutani lelo. Ezana boyo baye peut-être mbala liboso nane baye bité. Les allés partis Union Congolaise du Congo. Union Congolaise du Congo na lingala bosangani ya ba Congolais nyonso ya Congo. Les a partis et botami et pesa ki mengai ndingisa depuis 2014. Ti makambo ya leta ikenda kama maleme. Leta mikande kota na leta. Ti mokolo malelo. En octobre oyo ya ne passé nde bayi kundima ko reconnaître yango. Yango ana to bandi ba séance na biso. Précisément oyo za séance ya liboso awa na Europe. Tout allez que bon moment pour na ba séance mosusu ekoya. Pour na yango eloko ya ko présenter pa na bino ezali parti oyo botame mikolo oyo ezali parti oyo epesami pour na peuple congolais pasi eleki. Nzambe ya kuponaka muntu na kati na bino po apesa mukumba na ye po alakisa bino nzela. Biso tusali parti te na volonté na biso moko ofandi parce que otanga ki ba classe parce que osala ki boye allez yo moko lobika non nga pe na sala parti
mais oyo eza mpona bongo te. Oyo ndingisa ebotaki epai na ye me nzambe na biso. Si j'ai dit nzambe na biso, Kimbangu. Kimbangu ye moko ye me mutu a révélé parti oyo. A révélé yango depuis 2014. Banda 2014 tala die lelo te yuko koma na 2020 oyo tokoti lelo le 1er février ewumeli. Ya nzambe ekenaka nango maleme maleme. Lokola eza parti oyo apesaki yango ana biso pe tokolanda ndenge ye azolinga tosalela. Nga précisément nazana maloba mingi te, maloba ebele ekozala nde epai na bino, mituna ebele ekozala epai na bino, boyo balingi bayeba. Nga nalingi kana kota kaka na koexplike bino ke non, mama azalaki na zemi aboti, mwana botami, tangu mwana botamaka, moto nyonso tokoma na esengo. Esengo na biso ezali ke non, souffrance na biso eleki, nzambe apesi biso lekabo oyo biso tokolakisa yango na mokili mobimba. Po eza lekabo biso tosali te na volonté na biso. Eza lekabo oyo nzambe apesi. Akopesaka na moto oyo ye alingi. Apesi yango epa na ngai na yepsi bandeko, tobandi kobonda yango wana tie lelo ebotami ibimi libanda. État congolais yebi yango, batu ebele ba yebi yango, etikali tokende ko siéger kotia ba bureau makam nyonso na niveau ya Kinshasa. Bon, awa eza kaka prise de contact na bandeko nyonso bazali aho. Minyo koloba ezali te peut-être biyano na mituna ekouta epai na bino soki motuna ezali. Merci, obien de komosusu alingaki abakisa likambo. Akoko bakisa, merci. On va attendre des questions, si on a des questions comme ça. Biso nyonso tolandi papa président ndenge ya aussi koloba. Nakanisi alobi mingi te ndenge moko alobi yango, donc azande kozela biso pesa mituna, certainement tokoko mituna baparti eleki tellement ebele na Kinshasa que baza kosala makambo te e bino yo susu kobakisa susu bino kosala nini nayebi te, peut-être bokomi mpona na bakestion wana. Alors maloba epesa epa na bino ndenge mofandi kuna ceux qui m'ont obtenu balazana libutuna comme ça toi président a pesa bien. Si des questions à poser, Merci. Donc on va nous couper sa combo et puis on examine ceux qui ont fait na Bruxelles to wapi. Oui, nga combo nanga papa Kamenga Jean navandi na Bruxelles. On arrivé à avenue Renouveau numéro 31. Ok, merci papa Jean. On coupe sa mutuna na yo. Merci mutuna nanga ezali boye. Toyebi ba parti ezali epele oyo tomoni ye na kati ya mboka. Banda kisasa ti awa tokenda mpe balelo mosusu ba MLC ba génération Jean-Pierre Bemba mais tozwi lelo invitation mpona kokoma esika kati na esika oyo parti oyo ndenge yeboye ememeli biso elembo nini oyo kozala kati na biso tokotambola koleka kutu na bandeko mosusu otunanga yango.
Merci papa na motuna na yo. ndenge ovoti kotuna soki elembo nini oyo parti ekoya nango. Ça signifie na kokoloba ke ozokotuna soki différence nini ezali entre baparti mosusu. Elembo nango soki lolenge nango ya kosalela oyo nano ezali likambo nzambe apesi. Soki olandi parti bazokoloba Union Congolaise du Congo ilingi kolakisa na kati ya bomoko nde tusangana bakongole nyonso. Biti nano nzambe amoni ke no biso tuzali ya kopanzana, biso tulingani te, biso tusangana. Pokombo nano ya parti ya pambe ezolakisa ke nzambe aye kosangisa bana na ye. Kamwa différent mosusu peut-être koya ne saleli ya ba parti mosusu. Boko mona elembo nango ndenge biso toko marcher parce que biso toko marcher na lulenge na biso te ya kibo muntu ndenge yo kanisi. Toko marcher ndenge nzambe azoko guider biso. Nzambe ya liboso azoko senga na biso bolingo, mibeko, misala. Soki tuza na kati ya bomoko tutosi mibeko ya nzambe na ya mboka na bomoko wana nde tukosala misala po mboko ikende liboso. Amoni que est différent par rapport ya bandeko mosusu na ba parti mosusu ndenge bazoko memela biso. Na ebite soki mosusu ekobakisa mana na différence wana. Merci. Na mutuna wana na mutuna oyo papa oti kotuna soki eloko nini ya sika parti oyo za komemela biso komona UCC Union Congolaise du Congo ezali parti politique oyo ezali na idéologie ya papa Simon Kimbangu, c'est-à-dire za kolanda ba enseignement ya papa Simon Kimbangu. Nde na yango bokomona ke eloko ya sika kobota mawana mboka na biso mingi bakonzi baza koleka bayebaka te eloko nini papa Simon Kimbangu lobaki pona mboka Congo ekotambola ndenge nini. Alors komona ke un président to ba président ya kala baleka bazala ba Kimbangiste te soki balobaki basalelaki ndenge Kimbangu te oyo ya lelo ye moka pesi soki président azali Kimbangiste akosalela lolenge ya idéologie ya papa Simon Kimbangu pe makambo kotambola différent pona nini mibeko bolingo misala nde yango alingi mboka wana etambola ndenge wana parce que nzambe asalaka na l'état soki atiki nzambe pembeni nakanisi tokotambola malamu te na kata mboka. Alors na mboka na biso tozali na nzambe oyo biso toyebi nzambe Kimbangu yende azali kolakisa biso yende alobaki nini pona mboka Kongo tosalela nde ICC ekosala ndenge Kimbangu alingi mboka wana etambola nakanisi tokomona changement nde différence na ba misusu ndenge akosalaka na mboka nakanisi na sukisi wana. Papa, satisfait? Satisfait. On va bakisa. On va bakisa. Mais ICC, on va aller IKK. C'est ça. Union des Congolais. Exactement.
Allô. Motuna na tuni ICC ya mwana ezali kaka IKK pour la abréviation nango. Merci papa ndenge otuni. Mutuna wana ezaka ndenge moko. IKK elakisi kaka ICC elakisi kaka IKK. Bakoko na biso liboso baza kokoma kaka ka Congo bakoma kaka na ka. Mondele tanga ye na colonisation précisément ba Belge ba même biso français yango wana tokomaka Congo na se. Nzambe lokola za nzambe ya ordre ya désordre te akolanda bino pe kaka ndenge bino bolingili. Yango wana tobandi na se po ndenge na boyo bazokokoma Congo na se. Na ka pe na boyo bazokokoma Congo na ka. Mais objectif na biso tokokende na ka ndenge ezalaki liboso. Ce qui te commis au monde liboso ICC toti ndenge bozoko lo ba français ndenge ma camion sezoko kende mais komeli ezali na se. Mais tokobosa na te ndenge biso tokomaka na ka tozomona pe même awa otamboli awa ba flamand ba allemand ba hollandais bango bakomaka kwa Congo na ka bakomaka te na se. C'est kaka ba français bato bakomaka na se. Ingeda. Merci. Mutuna mususu zali Papa Mavinga. Merci pour la parole. Mituna ezali ebele kasi tokoluka kotriye mituna pour n'exposer na Dieu la réponse mususu. Na mutuna pe andeko na ndeko za suba réponse mususu. Pona likamunde kwa tuni ICC IKK. Mutuna ngai pe nego za ka ndenge moko mais ça paraît comme une tautologie. IKK ICC IKK. Mais na Dieu réponse. Ezali kambapo. Kolanda ndenge bakoko na biso banda ko benga Congo. Yama tomoni IKK. Wana réponse est claire. Mais question na ngai eza boy. Na mekaki kokoma en français mais bon le quoi toza bilingue na otuna lingala. Est-ce que parti oyo ICC IKK eza kaka pona ba kembangiste ou bien eza pona ba congolais nyonso? On a question de boso. Et puis question mibale ezali signification ya emblème puisque emblème dit tout. Emblème ya drapeau ya mtela tsara nyonso. Tomoni bétoile mosusu ya jaune, mosusu ya vert et puis par point ya pembe. J'espère que nyonso est significatif selon ndenge Nzambe apesaki ndeko azwaki likabwana ya osala partie. Tosuki na wana comme ça bon to poser sur question mususu. D'accord. Donc pour une petite précision, Mutamavinga a fait une Villevorde pour ne pas éviter. Ah, il fallait pas Villevorde. Oui, il fallait se présenter tout d'abord. Voilà. Papa Mavinga, avait une Marc-Hélène, Kemplan. Marc-Hélène n'est pas Villevorde. Non, Marc-Hélène. Marc-Hélène. Papa Mavinga. Ok. Merci. Bon, Papa Pierre, Papa Richard, vous avez une question, il y a Papa Mavinga. Quand on a répondu à la question à ICC IKK. Ah, d'accord. Donc, ICC IKK,
C'est vrai, n'est pas Richard à Toloba. Mais, ICC, IKK, ils n'ont pas Congolais ni surtout. Ça veut dire quoi ça, c'est pour les 3 Congos. Parce que fiche de route au Papa Simon Albert Mbada Sanda, qui va Congo et Gozon à Nyoso et Sikamoro. Donc, les Cambouais, Papa Richard Azui, ils ont des Cambouais, oui, qui Mbangi c'était. Ils ont des Cambouais, les 3 Congos. Donc, les Gozon là, Ndenge Akala. Papa Simon Mbango, ils ont fait des routes. Ils ont des Cambouais, c'est Papa Richard. Ils ont des Cambouais, même, pour dire comme ça, on Ndenge à Lingeli. Donc, ICC, IKK, mon union congolaise du Congo. Donc, ça va Congo Misato. Ils ont des Cambouais à Makasi, ils ont bisous moto fandi donc les gens kaka bisous mo pet donc monnaie na to zo mo mais mikolo roya yoza grave na au grave au bat no mokibo mais non c'est pas possible parce que ils ont secret de Nzambe makam o biso to zo mema makam o biso to zo mema ils ont makam batata Nzambe yimoko penza apesi biso ya biali tango na koki tango bana tata Nzambe ba kozwa bokonzi na mboka ya Congo nde Congo na kotambusa yango na ndenge ya lulenge ya sika londinga kimbango pamba te bakonzi nyonso badeki batambusi na lulenge na bango papa Simon Kimbango alobaki bango bakotanga bakonzi nyonso bakoya bakotambola na lulenge bakodirige bango na bato mosusu mais ntango mona na kozwa yango nde na kobongisa Congo yango apesi papa Richard likambo ye biso toye poto accompagner donc ICC IKK eza papa congolais te pour la Kimbangisme, pardon, ils n'ont pas Kimbangisme, mais pour la Congo, mais ils n'ont pas Kimbangisme parce que pour la relaxer, mon nez n'est pas son bon. Donc, vous voyez, à tomber le bananaï, dans le Combo, il y a PC. Et là, Combo, Papa Richard Montrajon a voté. C'est lui-même qui a donné ça. ICC et Kaka. C'est-à-dire que les 3 Congos, c'est-à-dire que les Zonga, Moko, et les rois divins, des glaces pour un démokil mobimba, et ben, on va Mibeko, pour la temps, ça, ça, c'est la parole de Paul Yangen. La paraphrase est grave. Merci, Scaran. Na kobakisa mwa ndambo ya liloba Union Congolaise du Congo ou IKK ndenge tota koloba